www.congoyasika.com. Donc masolo ngo eza oyinda mulela koti. Bo parke ne wana kote ba yeste. Ouais. Na parke na mokongo, na parke na mokongo. Charlie Adja, l'artiste, come on. Allez, oleki biso na kala, biso toleki bino na sika. Motuka ya monene Nodia la barcation Jael la hollandaise Kitenge Kibushi la perle noire Bilio nyonso makasi ya Diego Kao Maurice Premier ya sika ya sika ya sika ya sika. Les Maliki Café Noir de la Norvège. Je découvre le jeune patron David James Osiga. Picho Batio Osimba Kongo ya sika sika na masolo Chou de Mamou le stratège. Onose du Mbappé 007 Partout mon Vraiment merci, merci pour la. Merci pour la. Ah, de rien. Yves Bouya, le grand journaliste. Serbo Mawana, le Finlandais. Motema ya Iguel Mongier. Landa Fiber na Stockholm. Giche Moyel. Papa Gas, Moyebi Monene na Finlande ya Nkolo. Kaskito, le jeune patron. Osimba Kongo ya sika. Merci. Ya des grands premier. Allez, coupé. Ezali ngazalaka te awa. Basita Mbonzo Moto, ingénieur Génie Kinene, Charles Kaputoué, le vrai japonais Léo Munde, Premier Jean Premier, Single 100% Congo ya sika, ya les boss Maurice. Nde nayesaka bino ke oyo eza Congo ya sika, vraiment site ya ba bana Congo na kati ya Norvège. Biso tolobelaka mituka te e biloko oyo ezalaka nango, tolobelaka mituka te, mais tozolobela nde bolingo, mayele oyo epesaka mutuka, mayele oyo epesaka ndako, mayele oyo epesaka misala. Tozolobela nde misala, comment osala mpo ozwa, eza te ke ozwa mpo osala. Vraiment awa omoni biso, présence na ngai awa eza naye kotala Blaise Alingi Café Noir de la Norvège oyo azobala le 30 mai, azobala mwasi moko ya kitoko na motema malamu na kombo ya Nyota. Vraiment aza camarade na ngai, vraiment aza staff ya Congo ya sika. Fete wana ekozala eloko ya kitoko, tosala kaka Nzambe abatela biso mpo fete eleka malamu, ezala ma fete moko modèle. Alors nazolanda kaka, natala tokutana na ye kaka mpo tosolola, parce que il faut nazwa ba invitation, nazwa yango mbangu. Hi. Hi. Kjenner du Alingi? Ja. Du kjenner han? Ja. Hvor bor han her? Han bor ved siden av jo. Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg å se meg? Kan du hjelpe? Ja. Ja, kom med meg. Hei, hva heter du? Amara. Amara? Bor du her lenge? Nei, jeg bor borte der. Du bor lenge her? Ok, hvor bor han? Han bor bare borte der. Bor der? Ja, på Hva nummer? 90? 91, tror jeg. Der? Ja. Åh. 1, 2, 3. Tusen hjertelig takk. Bare hyggelig. Ok, takk, ha det. Ja. Ok, ha det. Sika, ya sika, ya sika, ya sika. Blaise Maliki, Café Noir de la Norvège. Je découvre le jeune patron David. Chendo Zigalo. Picho Patio, Osimba Kongo ya sika, sika ya masolo. Chou de Mamou le stratège. Au nom c'est du Mbappé, 007, partout mon bon Finlande. Les présidents tout Dieu Chériken, Bengouli, Yves Bouya, le grand journaliste, Serbo Mawana, le Finlandais, Motema Yaget, Mongier, Landa Viber, na Stockholm, Guiche Papa Gas, Ja, hei, det er Maurice Premier. Maurice Premier som ringer. Kan De åpne døra? Ja, takk. Ja. Ya sika, ya sika, ya sika, eh. Blaise Malik, café noir de la Norvège. Juste du couple, jeune patron, David. Chento Siga. La mignonne. Ya mignonne. Ekoyinda. Naye mpo nazwa invitation na nga. Et puis tosolola nanu feti kozala nini. Eza nini? Ekoyinda. Mama na ngai nasuka na masolo te. Oza awa nde aza mabe na bino deja. Oyo nde parrain. Parrain libala akimaka bilili me lelo tokozala libala libala. Tunda bakungu. PJB. Ah, prêtre. Ah, prêtre te. Merci beaucoup. Maurice! Hein? Ese kafungule sinema. Hey, image. Soki moninga abali, sepela. Awa toza wapi? Awa toza na Congo, www.congoyasika.net. Awa tozobeta masolo ya tantine na biso moko awa azobala. Esi tantine yango boyebi? Tika nayebisa bino. Ube soki bino boyebi, boyebisa ngai. Me namoni ke boyebi te. Po depuis nalobaki nano bopesi réponse te. Sœur na biso Nyota na chéri na ye Blaise bazobala. Vraiment tolobi ke welcome na bato nyonso oyo bazwaki ba invitation mpona mariage baya, ekozala jour ya esengo. Po eza esengo vraiment komona ndeko na biso babalani na mobali na ye. Yo moko nde okonduire yango po ekoma esika place azali. Vraiment nayebi ke ekozala esengo makasi tosala lisolo wana. Sikoyo nazobenga le boss Maurice Premier. Welcome. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Alors, masolo, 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 nayebi ke ndenge ashofaka kaka pusana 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 parce que awa eza badio, ndenge kaka oshofaka kaka mwa vitesse wana oleki parce que lelo vraiment nde tovandela ba tovanda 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 tokotie coach Ibenge, coach Maurice Premier, tokotie masolo ya libala. Oh libala libala eutaka na Nzambe. Oh libala ya boye moto akokabola te libala. Bongo libala nani o? Blaise Alingi, café noir de la Norvège. Funa kitisa mongongo. Blaise Alingi, café noir de la Norvège. Akobala mama na ngai oyo nde suka. Nayesaki bino, nayesaki bino wana na lati yango. Wana lati yango ntongo nabelelaka ye chaque jour. Wana aza moto na nga kati, moto ya masolo kati. Na biso relation ezalaka kitoko ya bandeko na nga. Faut kozala pire relation, amour ezalaka bien. Mais sikoyo ekomi na ntango ya biso mpe tosepelisa mpe mama Nyota. Tobengaka ye la mignonne. La ye moko alobaka yango, ye moko alobaka la mignonne. Est-ce que la mignonne la mi sikoyo faut tosepela la mignonne. Yango wana Nzambe azalaka kitoko. Ntango bakasaka ye moto asili. Nga mpe nazokanisa. Ntango bakasaka ye moto asili, ntango nde moto Nzambe akopesa posa motema libala. Bongo bapare na bango bagene eyalobi te ya biso na biso toka toyokanaka, tokuta mpe kala, tokuta mpe mosika, toyebani bien, tosepelisana. Ake mosika te, kaka bato akati wana kaka. Dona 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 babengaka epa mobali na ye toujours na mati. Alors suka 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 Dona Kunga Mati l'entour. Mama na ngai la tour. La tour. Hein? La tour. La tour. La tour. Donc obi ke tour ko. Osali ka bo. Tour, soki tour to osuka. Ah, Mais tant ozo tourner. Ozo kaka. Oza ozo tourner. Ozo tourner. Wana ba parrain na bango ba lia libala. Banda na ngai. Toye tembe na mutu te, toza mamuka ya bolingo. Po comparaison nde eza mabe, tembe na mutu te, toza ba congolais mais tolingi tosalaka eloko ya ya bien, eloko ya vi ya VIP. Boyebi ke place Maurice Premier azalaka erataka te, parce que Nzambe azalaka, place Nzambe azali erataka te. Parce que awa Nzambe apesa grâce ke Maurice Premier azala Diego Kao ya miziki ya presse ya Scandi na vie. Moto asalaka nzela bazalaka si sima na ye. Alors oko duo ya mystique numero 9 ya Congo ya sika la princesse Victoria makambo ya kala na kala nango makambo ya sika na sika nango libala wana ekozala mokolo nini? Le 30 mai, le 30 mai exactement 2 mois déjà bobanda komibongama ye. Bato ya Belgique baoya, bato ya Kin baoya, bato ya Londres baoya, papi papi kuna na États-Unis mutu na ngai akoya, immortel akozala. Bakombo nyonso wana bozalaki Alex, po bozalaki bato ya désert, traverser le désert de Sahara, baozala po basepela pataza pasi ezalaki. Nzambe osango na désert apesaka nini? Mapa mapamboli. Ozo comprendre? Libala wana ekozala histoire. Nano esalema te. Omona lipapu, moto aye na lipapu la mignonne. Sikoyo ndenge eza boye, nazokumisa basapere awa na Norvège lokola Picho Pacho, le sapeur de Norvège, ye aza moto ya liboso, aza nambara wane. Yo soki oluki basapere, il faut oluka ye. Nazokumisa mosusu Maurice Premier, le boss, ye vraiment akanga masolo nyonso na Scandinavie, ye aza sapere ya liboso. Soki omoni ndenge alataka, omoni vraiment bilamba vraiment eza cher, eza pasi mpona kosomba bilamba. Ye nandimaka ye vraiment, le boss Maurice Premier. Nalingi na présente ye, nalingi napesa ye micro abetela bino masolo mosusu. Vraiment, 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 la princesse, avec beaucoup de douceur. Quand on parle avec une dame, il faut savoir parler. Hein? Avec douceur, la princesse, le numéro 9 de Congo ya sika. Vraiment, merci, je ne suis pas un sapeur. Nazalaka sapeur te, nazalaka kaka propre. Wana eza écurie ya le sénateur Donaldo. Blaise Aline Café Donaldo de la Norvège. Toza écurie moko ba jeune moko toza kaka propre. Parce que un responsable ne parle pas d'habit, habit elobela ye. Bon, soza bato ba Japon. Merci beaucoup. Comme tolobaki kaka, tobetaka sete kaka ke mariage oyo nanu esalema te, ya boye ezala te. Basi ya mascara bakozala mokolo wana. Alors na minute oyo toyebi soki ndeko na biso atie vraiment paquet en jeu pour honorer sa femme la mignonne. Parce que olobaki kaka Nzambe apambolaka, faut kosepela. Ka bapesi osepela, osepela so wapi? Obombaka spare, osepela ndeko, oyeba kosepela na mwa moke Nzambe apesi yo. Ce n'est pas dire que gaspillage, mais ko se réjouir. Alors fête wana ekotikala événement, ekotikala histoire par la grâce de Dieu. Parce que tozala tembe na mutu te, tolingi tosalaka eloko ya bien mpona honneur ya Scandinavie. Tosala eloko moko ya classico na hotel moko ya classe, na kati hotel, tozwi salle na hotel ya classe na Nidalen ya classe, église pe ya bien, tozwi pe église ko pasteur na biso vraiment pasteur Josué, hein, église de la réconciliation, ye nde akobénir mariage oyo. Pasteur Josué, mwasi na ye motema malamu, bongo service ya mama wana. Et mama Lydie Furara, et mama asekaka ne kaka bongo mongo mongongo mama na biso mama Lydie, Nzambe apambola yo, ndoko ozalaka toujours pembeni na papa Josué. Vraiment nayebi ke Nzambe akosoutenir libala wana, parce que oyebi ke Satan n'aime pas le mariage, il fait que combattre. Donc tout ce qui est passé, c'est passé, tout ce qui va venir, c'est le nouveau. Oyo eza Congo ya sika, toyaka kotangisa bandeko, toyaka kopanza te. Vraiment ngai naza mutu na bino, so bondimi ngai te, nana kondima ngai, bondimaka ngai le Diego Kao de la presse congolaise. Oyo tozosala oyo eza kaka te mpona Desalingi Café Noir de la Norvège nayembaka ye, mais ezali mpe mpona yo soki obengaka, soki osepelaka na ngai, pourquoi pas to soutenir, to honorer yo. Toza wana mpona bino nyonso, tobengi tokohonore yo. Alors yo mpe omoni ke baparia, hein, le Sénateur Donado na mwasi na ye Mati La Tour bazalaki kuna mpe bazo honorer. Et puis en dehors ya wana, boyebaka ke Mati La Tour aza mpe une coiffeuse monene na kati ya bamboka oyo bamindele bazobengisa ye. Mpe Mati La Tour alatisaka mpe, mais bokotala kaka ke pour épreuve le 20, le 30, est ce que kosimba to simba te? Soki ona esimba to simba te, eza kolata bien wana ekotopesa bapoint, po biso tolobaka épreuve à l'appui. Mati La Tour, donc na minute oyo, ntango omonaka ye Blaise Alingi, il n'est pas sorti du néant. C'est un combattant guerrier. Soki alobaka te, c'est un combattant guerrier. Eza combattant makofi te, un combattant de l'esprit, bato ya l'esprit oyo amonaki sans nini, mais azopercer, aosala nzela. Asala nzela na banani? Asala nzela na bato ebele na kati ya bamboka oyo. Asala nzela lokola na ba Alain Bikwa, Alain Ndolo, eh, na kati ya ba Olesun. Asala nzela na baGermain, eh, les grands combattants na bamboka oyo. Asala nzela na batoto, le commandant nabengaki commando, eh, toto. Asala nzela na bango, asala nzela baoso bakozala mpo bakotémoigner mokolo bakotelema ke touta wapi ekeba. Donc na minute oyo, les guerriers bongo, baguerrier mosusu baza wapi? Na Maroc toza na bagrand guerrier, eh? Na Maroc, l'homme petit Bokolo na kati ya bamaroc, eh? Bongo aleka Maroc, Mbrusu aza kuna. E mutu na ngai immortel, papi immortel, kaka tobenganaka chaque jour depuis mboka ya Obama, eh? Kunda nsima masolo ezozela kaka te na oya, naozela kaka na oya, ye moko comprendre. E bona kosala su nani? Tusesia Luka, Tusesia Luka, mutu no akanisaka yo, eh? Sénateur mpe akanisaka yo. Masolo yango ekozala mystique wana, komonaka eza fierté na bino, eza orgueil te, atieli bino libala te, mais fierté na bino ya baguerrier, eh? Guerrier su nani? Guerrier kobangile, Guerrier, eh? Oh là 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 là, Robert Masolo na kati ya États-Unis, guerrier. Voici l'homme, Papi Muyanga akozala awa. Voici l'homme. Alors masolo wana eza mystique. Mama, tozoclôturer ke fête wana eza na discipline, protocole evanda, masolo evanda elenda. Gabi Kilima akozala wana, bamama, papa nyonso to baza na kati ya kusu bakozala na structure ya bureau. Ezali baréunion na baréunion. Nga namona te mariage ya moto aso ayina. Nzambe asunga kaka mpo toboyi ke bato baya na baavion, mpo mokolo ma baavion ezoyaka ekoti na salle, avion ekoti na salle, atia bacar. Bon, tolingi kaka ke Nzambe asunga, eleka kaka kitoko vraiment. Tala no, botala nanu bainvitation. Tolingi ke jour wana biloko yaka na oyo ya kokauka, osoutenir moninga, ekozala kitoko trop. Bongo la belle femme oyo akozala animation, ekozala côte à côte na ye, Christ Alova 007 na kati bakini, mwana Finlande, eh? Oh, Edwige mwana suka, Eric Photo, mama sage, mama Louise, bango nyonso bakozala. DJ Landry, DJ banyonso bakozala, baDJ ya kitoko bakota baSuède bakozala, DJ Balele, KBJ, enfant mystérieux bakozala. Bana Suède, nazoyela bino te. Nazongaki, zongaki, zongaki, namoni moni moni mbukusu. Votre humble serviteur, le Diego Kao Bruce Premier, le formateur de formateurs, les vieux jaloux, parce que otie jaloux yo na olia yo mystique. Alors mystique, masolo yango ndenge eza wana, pesa mwa baoyo ya yo mwa bambote, tokata masolo, tokata kwanga, mpo ekozala kaka chaque jour kaka boye. Merci na baoyo ya ngai na kati ya Oslo, tous les jeunes d'Oslo, Sekuta le mignon jeune anonyme, napesi yo yango wana. Lowa business, yo oza ye, ah, KBG, petit nanga Kebi Valentin, Dadi, Daliano, bagrâce ya nyonso tout, la grâce de scandinavienne, grâce ya Kolomoni, Prince, bapeti nanga nyonso, nalingaka bino. Soki tokoka bakombo te, bakandaka na baka, tozala kaka ensemble, mais bobengaka ve na bino, toyaka kaka kosangisa lokumu na bino, lokumu na biso, lokumu na biso, lokumu na bino. Mama na ngai, natikeli yo miko, sakana na yango. Est ce que yo oza bango? Te. La grande dame, la taille troublante, le numéro 9, obetisi bango kadena. Ah, tala na ndenge ya moke. Kadena. Nalateli yo kadena kote nyonso. Oh, masolo vraiment eza ya kokanga. Werrason, masolo ngo kande ezala yeyo. Vraiment nalobi merci. Nalingi nasola moke na monoko na ngai oyo na mesana. Nasema asante sana, karibu sana kwa ndugu ambao watakuja kukaramu. Harusi ambayo itakafanyika hapa ya dada Nyota na mume wake Bless. Karibu sana, karibu sana. Tunahitaji kwamba gave yenye takuya kama vile zawadi ikuwe ni barua. Gave yako ene ndani ya envelope. Hatutaki machungu, masahani, tulishachoka na vile vitu. Tena vinayala hapa mnyumba kuna nafasi ya kuviweka. Vraiment courage sana na ile kitu mtaweza kukafanya vile itakuwa mzuri, itatusaidia hata juu ya transport. Itakuwa mzuri sana, karibu sana. Karibu sana, karibu sana kabisa, familia ya Nyota, familia ya Blaze, wa ndugu wa rafiki, karibu sana kwenye harusi. Itakuwa siku ya furaha sana, hasa kama mtu akiolewa ni jambo la furaha. Na tunashukuru sana Blaze kwa kuona kisa anahonore mke wake. Wanasemaka hivi Waswahili, kuoa sio utajiri, lakini ni nia. Kama mtu anaoa manake alipenda, sio kwamba iko na mali iko milionere ndio anaoa. Hapana, kuoa sio utajiri, lakini ni nia. Vraiment niko sana kufurahi, nasalimia ndugu yangu yote Papi Canada, Sifa Dorcas la charmante na France, da Sifa Janete Mumbili nakusalimia, nasalimia Mumbili wote, Dafina na Suisse, Dafina Mkuu na Amerike, Viegi na nga na Amerike, Pasteur ya solo solo nandimaka yo, napesi yo bambote ebele ebele mpenza na bana nga nyonso, napesi bango mbote, napesi mbote na bakamarade na nga nyonso oyo baza na Norvège na oyo baza na libanda. Vraiment nalobi Nzambe apambola bino. Kokata te, kokata te, kokata te, parce que wana batikaka ye te. Le rescapé Redo, omoni ke nazongi ti le rescapé Redo zawadi wana boya biso ya motema. Le rescapé Redo, na respectaka ya trop, motema malamu. Nayebi ke na feti wana yo nde osimbi bongo communauté ya barega na kati ya mboka oyo ya Norvège. Quelle organisation o communauté wana! Tozomona kutu mama Vero. Ah, mama Vero, yebi kaka ngai aza ya yo, mwana na yo, eleki na yo oyo, toujours toujours mama Vero kuna na kati ya Barendal, président na biso, président barega nyonso, vie na ngai, papa na ngai, ingénieur na ngai, ingénieur na ngai, vie Molonda. Ah, vie, oza président, oprometaki obike komwasika fo ekende kaka liboso. Vie Molonda Alenda Simba, vraiment organisation wana boza exemple ya baassociation na kati ya batribu, na kati ya bamboka oyo. Mosala bozosala minene ezomonana. Na félicité barega nyonso na kati ya bamboka oyo. Je ne peux pas oublier à dire pasteur Crispin Kachale kuna na kati ya Congo, na mosala kitoko bazosala. Mama Honorate, tout napesi no bambote ya trop, ya trop, ya trop, ya trop, ya trop. Alors il faut nanyata, nanyata, nanyata l'homme petit Bomolo, l'homme petit Bomolo na Maroc, na nyati yango sikoyo avec confirmation. Vraiment tosuki wana mpona mokolo ya lelo. Bokolandaka biso, bokolandaka landaka ye avec Ramazani Kiombe. Ye nde vraiment ye na idéologie ya Swahili eye aza wana bilangue international, ozobeta 4 langues internationales na kati ya Congo ya sika. Merci beaucoup, merci na sénateur Donado, merci na mwasi na ye, bango nyonso baza baparrain, donc Mati La Tour. Donc bango nyonso to wana masolo esili. Nzambe apambola jour wana eleka kitoko. Vraiment, merci beaucoup. Je vous aime beaucoup. Félicitations pour le travail que vous êtes en train de faire. Merci. Ciao.